Oui, bonjour, bonsoir, très chers internautes. Bienvenue sur votre émission Awa Biso. Toujours dans l'actualité ya mboka. Je suis là, toujours présent, Georges Chimba, autrement dit, Miss Girl artiste. Nazomemela bino toujours l'actualité ya mboka parce que awa ezalaka biso. Donc, soki nasali yango te, personne ne le fera mieux à ma place. Encore une fois de plus, j'ai l'honneur de recevoir sur ce plateau le président Maréchal Mobutu. Micro bobenge Métatron. Donc, il est déjà de retour. Aza na kati ya mboka, monaki qu'il faut aleka na Awa Biso, à l'émission les plus suivies. Tosala pe bien pour informer na bayike, na bato oyo balingaka ye mpe na bato oyo balingaka théâtre congolais oyo evolaka awa na Angola, ke aza déjà na kati ya mboka. Makambo elekaki ndenge nini? C'est vrai que déplacement na ye ezalaki na baraison ya kokende kotika corps ya mama Mireille, Miraesa Kotima na nkombo oyo toyebelaki biso nyonso. Matanga eleki bien. Toye na président Mobutu, soki azongi biso na plateau, tomeka mpe kosola comment cela s'est passé. Un grand merci déjà na bamessage na bino, ndenge ozokomela biso, ezosala biso bien. Merci bongo na Mathieu Tambwe Solution, mon grand frère en direct ya Europe. Mathieu Tambwe Solution, lokumu ya bana Mo Amba, lokumu ya bana Lemba. En tout cas, naza wana mpona défense toujours ya drapeau, ezosala bien quoi. Merci na Mathieu Tambwe, merci mpe na Micler Dona Micler Kuzituka en direct ya Palanka, bongo na couleur ya Maracana. Dona Micler, napesi yo vraiment merci pour na message. Obed de Cruz Basuta, un grand merci à vous, Obed de Cruz Basuta. Ya Chansar Malonda Visorge congolaise, Chansar Malonda, un grand merci à vous, un grand merci à papa Mapassa, papa Léo, la personne qu'on appelle papa Lou Foulou Lolendo, un grand merci à vous. Que le Seigneur vraiment vous bénisse. Actualité, eza ke toza na baartiste comédien mikolo oyo. Actualité lani na ngambu na bango. Naza na président Maréchal Métatron, na profité napesa ye déjà boa tarde. Boa tarde si. Boni leader? Pepele. Pepele. Ah, namoni deja na maboko na matama, oza triste, oza Non, pepele. Ntango otangi nkomba mingi na ye, esalinga mpasi yango moni. Natie mwa liboko na litama. Mais pepele makambo nyonso. Pepele. Kaka nkoi chef coutumier. Ok. Koi oyebi ke retour na yo, bato bande kozela yango mpo bayeba ndenge nini elekaki, malgré to banda omona déjà na babilili. Mobembo eleki d'abord ndenge nini? Non, mobembo eleki kitoko. Nzambe abateli, toke tozongi. Nzambe azwa lokumu. Eleki mpenza bien. Eleki très bien. Mobembo eleki très bien. Bon, toza besoin tozwa mwa baéclaircissement par rapport ya parcours na bino. Est ce que kobima na bino na Kisasa, na ndenge organisation ezalaki, vous étiez bien accueilli? Bandeko bayambaki bino mpe bien, makambo ekende nango mpe bien? Oui, en tout cas bandeko bayambaki biso très bien, très bien. Vraiment ndeko nyonso, baartiste nyonso comédien na Congo bayambi biso très bien. Donc makambo eleki mpe bien, surtout na ngambu na ngai eleki kitoko makasi. C'est numéro d'un vraiment. Mpo na nga baartiste nyonso, bacollègue na biso bayambika bien, sans problème. Bon, nini arrivaki? Mpo toyokaki ke c'est comme si ntango kaka bokomi déjà, motu na motu wenge ekufeli, motu na motu azwi déjà nzela na ye. C'était quoi au juste? Merci. Le problème ezali boye: ntango tosisi badémarche ya mama na biso Mira Yesa, molimo epema na kimia, ntango tosisi badémarche ya Yesa, message eutaki na Congo, eyaki, elobi délégation oyo nyonso bakobima na ebembe ya Mira Yesa na Congo, motu na motu akende place na ye. Donc akende place na ye, parce que moto aza te oyo akoyamba bato. Selon bato ya Congo. Donc biso nyonso nde tozalaki wana, toyebi kende nde toobima, eza te na site moko to esika moko oyo biso tokokende kovanda, selon baorganisation oyo ezalaki na Congo. Donc ntango sango wana eyaki, atake nga nkoi Métatron na bino afuna sote likambo oyo, parce que nga naumeli na mboka oyo, naza résident na Congo mpe na Angola. Donc so nalobi bongo pourquoi? Parce que naza na lopango awa na Angola, nafutelaka te, eza chez ngai. Naza na lopango mpe na Congo, souvenir ya rock, ya marché ya rock, nasomba lopango wana. Namonaki lokola balocataire baza wana. Donc Congo na Angola oza basheyo sheyo. Shenga shenga. Donc esalamaka te, esalamaka te. Félicitations. Ah, merci. Nzambe apambolo, oza béni. Merci. Donc eloko wana esalamaka te, ezolakisa nano ntango ozosala art na mboka bapaya, esengeli mpo ozala na mosala oyo osalaka. Eza te obetaka bamatolo, mosala ekóma babar, bozokimisa bato baclient na babar. Mutu so ofanda boye, ayebi bato bayo osianga mbongo na bar wana. So nake heure oyo bamisu balali, bapongi, baozela heure moko baya kolandaka biso. Mais yo soki ozosala art, ozosala théâtre na ntongo, obimi 5 heures, mobali bongo oke koluka mosala. Lokola art eza na nzoto na yo, obimi sikoyo, osali art, ozomona. Naza na bana ebele, naboti, ifani nayeba kobongisa avenir ya bana. Awa baa na lopango na RDC, na mboka bakoko baa na lopango. Soki balopango wana, balocataire bazalaki chez biso mpe ezali. Ozomona, mama nanga aza wana, bandeko, quelque bandeko baza, parce que baleki bazazaza, babimabima. Ozomona, balocataire mpe baza wana, na ovanda wapi? Mais badisposaki chambre? Non, nazo biso ntango sango wana eyaki, selon nga, maréchal Métatron, na mitaliki nga na façon lolendo nga yaka nango, mpo nga asalaka lolendo na ozosala lolendo na makambo ezotinda osala lolendo. Na bapreuve eza, tozosala lolendo, mais ezosimba te. Ezo osali lolendo, okesenga mbongo. Namoni or sikoyo tovanda wapi? Lokola tovanda na place eza te, nabengi mpa na biso, nabengi leki na nga Sandrine Salada, femme forte, napesi yo mbote place oza, Nzambe apambola yo, Nzambe apambola yo. Nabengi leki na nga, nga nazoya na ebembe, tosala nde. Ah yaya, yo so obima, esimba te, ya tozwela flat. Bake na Lemba mpo bazwelanga flat. Nga bisi bango na Lemba te, nga na mwana Ngaba, nakoli na Ngaba, naboti na Ngaba, nasombi lopango na Ngaba, na ovanda na Ngaba monde ezalaki. Mbala moko baye, bamoni, ah, yaya tuble biso lisusu ndenge nini? Bake na Ngaba epai ya honorable son excellence Charles Mbutamutu. Parce que napesi yo mbote, son excellence, merci. Ngaba oyo atongi na Ngaba baflat na Ngaba, bauniversité, baécole, bahôpital na Ngaba. Donc nasepeli makasi nde bafutaki un mois. Na un mois wana na débordé, tokofuta susu 2 mois. Donc nasali 2 mois nazalaka na flat. Nde tokomaki wana, tokomi ba 23 heures na nzela, ta tozokende déjà, baleki bazozela nga na epa major Bisaidi. Napesi ye mbote, major, Nzambe apambola yo, oza beni. Mutuka eza wana, mbala moko tokuti bamama na biso ba Étoile bazalaki wana, balomboto, basila doré, bagabi bazalaki wana. Toyambani, mwa kolela ezalaki wana. Bamo nazwi valise na ngai, nakoti na mutuka, banda ozela nga. Nde nakendaki na flat. Na ntongo nango nazongi, natala bandeko ndeni batikalaki. Après balobi major Bisalidi, producteur, apesaki bango chambre na bigloire ya Jésus. Bachambre to chambre? Chambre na bigloire ya Jésus, parce que nga aloba vérité. Nga ayaka te na TV mpona kosa. Otie mwa luzango moko boye ya kokosa, ozoloba makambo ya lokuta mpo okosa public, mais okosa Nzambe te. Linga na vie, Nzambe abetelo maboko ke moto ya mokili, mpo moto ya mokili akobetelo maboko lelo, lobi akobalusa, mais Nzambe so abetelo maboko, etikali. Eza nde maréchal atambolaka, apesi bango chambre. Nde na ntongo ndoki alobi no, ah, ndeni maréchal Koya aza wapi? Te Koyi, mais azalaki wana, amona nde Koya okende, abinga mpe moyen nalala awa eza te. Nde nani ndoki yango? Ndoki, mpo moto mosusu aza moto akovanda na ye te. Nde nani? Aza na moto mosusu aza na molimo ya kente wa ya kijalousie, ya kimotema mabe. Oyebake moto aleki ndenge nga na bamakambo nyonso, bolingi ozwa succès, odiembele mpa Nkoyi. Yo mboloko, Koya vandi na ye na nzala na ye, yo mboloko olingi oya oleka na carrière ya Koyi. Nzoka te ezalaki natiaki motambo, nga na ye naleka na émission te. PDG Pichu Luzemba Mutambongo, napesi yo mbote place ozali. PDG Nasora Futi Angelo Ambongo, mobali ya Peri Lea, abisinga président son excellence koleka na TV te, kosala te émission moko te, zela bandeko no nyonso soyo baye bongo oluka osala émission. Nzoka te ngabi wi na osala émission te, natala moto akoleka na émission, aloba mabe na nkombo na ngai, na omoni ke aza ndoki. Omoni motambo natiaki, namona ndoki yango mpe abimi, aye akangami na motambo ya Mobutu. Lokola akangami na motambo ya Mobutu, nakolia ye mpe kosila carrière na yango wana, po aza chef coutumier. Omoni mondango motambo, soki oyebi motu bien te, komikaka tokota zote natiaki motambo. Donc ntango ye aleki yango wana, aleki, alobi makambo ya lokuta, ya kokosa oyo eza yango te, mpo bato bamona. Bandima, nzoka te eza lokuta, mensonge. Après, ntango ngai naye na ntongo, natuni babi ndoki yango azalaki awa te. Na ntongo alalaki kuna. Siko na ntongo nango ndoki yango aza te. Oyo akelala wapi? Pa Louis, napesi yo mbote, artiste. Louis, parce que oyambaki, napesela, napesi napesi artiste Louis mbote mpo obombela ngai ndoki. Taka niveau mutu wana azolala na kiti, yo mokolo bongo ozolala na kiti na salon. Maréchal, esimba te. Leader. Si. Leader. Si. Na biso kanda olala na salon. Bongo pa Louis aolala wapi? Ah, ah, ah. Mbote, napesi Louis mbote, aolala wapi? Bon, bo comprendre, hein, donc art eza église te. Po église ezalaka alléluia, amen. Alors leader, parmi ba ndenge tobanda kotala na baréseau, ozalaki, tozwaki plus information, tobanda komona mpena ke ozalaki bien accueilli na considération o famille bazalaki nango. Bon, biso oyebi kaka ke bastango mosusu basengelaki yo nde pa mare moto asengelaki yo. Soki Mbutamutu apesi yo, Charles Mbutamutu apesi Charles yo Mbutamutu, apesi yo l'honorable. opportunité, futur honorable, eza mabe te, eza kaka baopportunité. Ta mosusu mama na bino na Charles Mbutamutu bayebani. Mwana nga azokuta Angola, ça fait 20 ans, 25 ans, ayaka su te. Bopesa ata chambre afanda, mpo awa na ndako place afanda eza te. Bapesi yo chambre, où est le mal? Leader, leader. Eza par relation. Oza mpe par rapport ya kombo. Kombo Mobutu, Mobutu asaini na mboka mpo apesa na kombo. Mama osengela nga na ndenge nini? Et pourtant ngai naza nano na résidence, nazwaka mbongo ya balocataire, moto abomba yango mama nake kutu. Merci ma Béatrice Matondo, aboti son excellence maréchal Mobutu, famille Salada mbote. Nake kuta kutu mama nga ta nayaki lobi nango nde nakendaki kotala bango, hein? Atake nga naza son excellence, nabinaki etala baninga so balalaki ndenge. Naye kotala mama lendemain nango, naza déjà na flat, nake kuta mama, hein? Mama na nga Béatrice abombelanga mbongo ya balocataire na nga 2720 $. Mais bon, mama, nasengaka bino mbongo, botindelanga quand même. Mama abi te, nabombela yo, mokolo nyonso koya esalanga mpasi. Nga nkoni na bino mbongo oyo simbango yango nasalelaki tombeau ya papa na ngai na ya leki na ngai. Nasali de tombeau mbala moko. Nakendeli makambo ya Mira Esa, nake mpe makambo ya famille, parce que na sisi makambo ya Mira Esa, nakoti na makambo ya famille, parce que naza responsable na famille na ngai, naza lokola papa, ocomprendre, hein? Nake mpe na makambo ya lopango na nga. Ntango nasisi makambo, mama mpe aye koloba: mwana nga Mobutu Koi maréchal, lopango na yo, yo moko okipe makambo na yo. Nasisi na balocataire, nafongoli compte bancaire, bazotia mbongo, hein, na compte bloqué, ocomprendre? Siko mama oke esengelaka nzela ndenge nini epai ya Charles Mbutamutu? Au contraire, Charles Mbutamutu tosololaka nde awa, à partir ya awa. Honorable, soki otali ye na télévision, peut-être baimage ezali, aya kotala nga na flat na 0 heure, abeti nga porte, babisi nga: honorable son excellence Charles Mbutamutu aye kotala yo, po ayebi ke yo mpe oza son excellence. Yango aye kotala yo ndenge ozolala na hotel na ye. Toke likolo na boîte, tosololi oyo tosololaki, moyen naloba te na TV, eyeba na mai baye koyoka yango. Charles Mbutamutu aye kotala nga na flat, eboti kende bakomobenga nga na batelefone: kutisa biso na bacharles, yo oza boye, kutisa biso na bacharles, mponi yo olingi okutisa biso te? Na comprendre te, ezaka surtout ndoki wana, mutu aza na molimo ya kodiaboliser. Omoni mpasi kento oyo tosoya na Charles Mbuta Mutu, etali nga na ye na son excellence, eza lokuta. Ena mama na nga aza moto akosakana na ye te. Omoni, bayebaka moto aza impoli, bayebaki na façon na ye ne elobeli. Donc aza na akola nano éducation malamu te. Ye ndoki wana akola na éducation malamu te, parce que so oza bien éduqué, okoki koloba na mama moninga bongo te. Nakotikalaka kolobisa te, nazoba na télévision, na émission na vie na nga. Naza te moto basalaka bamapa te. Bosali polémique lelo, lobi boyokani. Oni batie wana ndenge ezalaka, yango epesa bato motu makasi. Oyo ya ngai ya libela, parce nakofanda esika moko te na ndoki. Akobimisa kaka kimolimo ya serpent. Me bovandi, boza nde na bien moral moko ya bien, kindoki kaka ekebima. Ozomona kikento na kini, osali eloko moko te. Ozolala nano na salon epai ya mutu. Ozo comprendre? Olala na salon pa mutu. Soki omoni mutu ayebani, oke obengi, okangi foto. Emona nga natindaka bafoto. Nga mbula na bandi théâtre, ya bandi théâtre. Mbula nga na bandi télévision, koleka na TV, ye azala na télévision. Batv azoleka wana, batv oyo azoleka, azofingisa biso bacomédien na Ngola. So azoyeba te. Nga nazopesa message direct, nazopesa message direct ya baartiste ya comédien tout na Ngola: je suis le numéro 1. Eloko ya malunga esalamaka eza te. Elingi oloba te soki ozoleka na TV, omona baninga mosusu pamba. Télévision, c'est quoi? Nazokee kini, nazozonga sikoyo na compte ya matanga te, nazozonga sikoyo na compte ya nga moko, son excellence. Nake bafe mpe na vie. Tokaki nano na Ngola koluka bima na ntongo, okende oluka. Nasepela na batise ebele balukaka mbongo. Exemple, yo moko. Osalaka théâtre, okende age congolaise, oke makambo batelefone na yo. En tout cas, Nzambe apambola yo. Dépose okola théâtre eza na makila, osali mosala. Ozo comprendre? Mutu mpo akabela yo, yo moko oza nango nano. Na monoko moko na biso babenga yango ami we na ndunda kalomba mbi mupa mongolusa mbi lomi pa we na gomi wana aki na bokoko. Elingi oloba nini? Oloba nini? Donc nga naza nango, nazalaka nango. Soki opesi nga, obakisi. Soki opesi nga te, naza nango. Tu vois, na vie il faut yo moko kontaka. Si yo moko okei kontaka na bapoche ya bato, osala eloko moko boye, oke oleleli bato, ndike bato wana basalelako mbongo. Oye na te, fo boki bamabanga, bato ebele mpo bakabela mbongo. Donc vino yango wana, yo na kini ozomela na décor. Décor azobokola yo, moto yango aseke. Mais décor na kini azali na Mobutu te. Kwani lokuta boye ko $500 ebungaki ya na Lwanda na matanga mingi ayesa bokende kozwa kuna. Ezali jeteme, moto akende kozwa yango. Oui, ye moto akende kozwa $500 wana, embrie bameto ya bato, bapota bameto ya buzoba. Ozo comprendre? Et pourtant que contribution otie te, mpe atiaka contribution te, olingi kaka bacontribue yo. Na kini émission nini yango yaleki ka aleki na émission moko na kini? Émission nini yaleki na Kisasa wana? Hôpital basali oyo bapere ya ofele, apesa ata un cas te. Kunga te koya koleka na te, vovandi mpe otieki vantaka na makambo ya lokuta. Pora pourquoi bino bato bandoki boyaka kaka boye na Kongo? Kuna akenda voir na leki na ngai, atindeli leki na ngai Eli Salada, napesi yo mbote. Akomeli leki na ngai message: lakisa ngai bajournaliste oyo yano azoleka, mpo nga mpe naleka. Naki na tourne wapi? Na théâtre nini na tourne? Yo moto olala no na salon epa Lois. Lois, Nzambe apambolo mpo obatelaki ye na maladi oyo azali nango ya opération. Asali ata nzonzini moko te. Asalaki première fiche arrivé na ye na Lwanda po azonga, azalaki na eloko te. Amonaki même façon nini nakozongela te. Ntango asali, azwi hôpital ofele, basali opération oyo ofele. Ozo comprendre? Basali opération ofele. Après asali susu fiche ya arrivé na ye na Lwanda na avion. Na avion ozoluka kutu biso na batelefone, ozobenga nga Mobutu boye boye. Ozokosaka ye, obengai nga mpona kovandisa réunion, obengi nga mpo tosengela mbongo, totiela yo mbongo. Biso batisi oyo tobimai na Congo, oyo tozala na Ngola, totiela mbongo yango. Kentu wana batieli yo te, oye kobimisa nini? Oye koloba na Lwanda. Barbeki oyo asalisi na Lwanda, ozo comprendre? Ata motu moko aye te. Bato nyonso bakimi mpo matolo eleki, matolo eleki. Bato babengisi baye te, mpo so baye kosenge kozala na façon wana, ata moto akozanga ticket, mpo eza genre na ye. Donc akotelango mpenza classe ya kosenga. Ozomona banzela ndenge azalaka te na kini kuna. Moto abokoli ye na kini eza afande madoda kodiembela fande. Oui, moto abokoli ye na kini. Nazoyebisa yo te, nazoyebisa yo, na kini babokoli ye na kobokola na fande, kobenga fande abimisa ye, bakende kolia, baluka kolia. Nga nzala, nazolela fande. Nazoyebisa yo, yoka sikoyo na biso vérité. Bolobi ye ayaki na avion. Motu kutu soki azwi bisi ya 50 kwanza, mati na bisi autocar po aye obeta matolo, akanga yango foto bongo na avion, alakisa bafoto oyo amataki avion, alakisa ndenge bayaki kozwa ye, ndenge akitaki na aéroport. Ashifo. Lokuta boye pourquoi, hein? Parfum Mapuya, lokuta boye pourquoi, hein? PDG Savane Luzemba Ntambongo, garçon na Kine, hein? Ndoki oyo na Kine, nazoyi biso ngembo. Nga na Kine na tourne kutu, nga oza na baimage na tourne, ozolanda na Kine, nga na tourne, ye na Kine na tourne te. Avanda pa Lois na salon, alamuki na salon, azokosaki, azalaka boye. 500 $ wana fu bobimisa yango sikoyo ko makambo amira esese akundama na ye. Opotisi bato buzoba, meteo, bato babimisi meteo ke moto ayibi mbongo, nzoka te yo melami, okenda kozwa 500 $ wana. Wili ndeke akosa te, oui. Si ndeko napesi afande, merci na Lois, merci chef Madoda. Ndeko obokolai moto ya monoko, obokolai moto ya lolendo na vi, kozala lolendo ya mabe. Merci. Omoni yo kolobisa nga te, napesi nde kaka merci mingi. Nakoloba moto azalaki bien na biso na Kine, oyo aza mpe bien supérieur, Buba de Bese, Nzambe ya baleader, Nzambe apambolo place ozali. Ozoki ovanda, opesa mpe kombo le Tout Puissant, Tout Puissant. Ok, Jas to Tout Puissant Mazembe bapesaka kombo, ozoyeba na ntina kombo. Kombo nini oyo epesaka Tout Puissant? Yebi te. Na banda kopesa bakombo, komi maréchal apesaka bakombo, ngaka nakangami na leader ya pembe. Omoni, nalakisi bino nzela. Omoni leader TV wana, tokosisi puissance. Otumboli moto, batumbolaka te na TV. Ozofingisa biso, caractère na yo, façon na yo eza mabe, kindoki, oyebi ofana na bato te. Alors, président Mobutu, on aimerait un peu savoir stratégie to olingaki opasser message nini epai ya bafani, soit bato oyo bacollègue oyo to soit famille nde bande kozela yo par rapport ya temps osali na Angola. Ntango oye, opesi cadeau epai ya mama, ape osali video, cadeau ya liputa, est ce que Asomi na mama ne liputa, marché, asomeli mama liputa, azolakisa, azosala yango video: "Mama na ngai, nasomeli liputa." Est ce que eza na vraiment na valeur? Osomeli mama, mama aboti liputa, eh, papa totona wana bandeko, mama aboti, osomeli liputa, ta mosusu eza mpe super te, ta mosusu eza na demi super, mosalela yango video. Nakopesa mama na ngai liputa, natia yango na télévision? Est ngai nakopesa mama na ngai liputa? Moi teke eza liboma yango. Nazoba, aza na éducation bien te. Mama na ye nde abokola ye bien te, abokola ye bien ntango ayeba ovanda na bato te. Wana bamama quartier. Na bavie oyo babima, bakenda, baya kozonga na bamaster oyo babima, na bapeti oyo babima. Mbala na ngai ya liboso lelo oyo tokoli, tokomi bapapa bana, me komona idéologie ya boye atipo atimba yango mpe naodiembela nanga ata bénédiction yango mpo ezala nango bongo. Yango naodiembela nga mpe nazwaka ata parti so bapesaki 10, ata mwa 4 eleki na part. Amen, amen, amen. Oza béni. Mais oui, merci. Omoni biloko mosusu ezalaka, bato babima na quartier, bobima, ntango boye fo kokanisa bacamarade oyo bokola na bango, bami na yo ya bomwana, kokanisa mpe kosunga bango, surtout bamama oyo bazomona place yo ozokolela. Nakotikoti na baquartier, na komona bamama na nga, naza na nga na bozwi te, mais mokie, ata mama wana azwi kitambala, tie na motu na ye, eza bénédiction. Oyeba neti nga nateyami. Merci. Nasali badon na quartier si. Soki ayebi likambo, toko oya to kozodasi, olobela maréchal, tokokani te. Wana bamama quartier. Eloko ngai nasali na quartier na biso na Ngaba, ata mwana poto, ata motu moko na asala yango te. Si tozobima na bango wana, nazalaki na baprise. D'ailleurs nga kutu nabimaki na bango, nabimaki na bambongo na nga. Bato tozali na comité bayebi, nakende kozwa mbongo na agence. Yo mpo oyebi, nazali na mbongo na ngai, babonga bapale na ngai, bino botindela ngai ata mwa quelque chose eye. Nakoti chaque avenue na Ngaba, nabandi Bukanga, Bukanga, Masimanimba, Kinzenzengu, Feshi, Lobo, Mbandaka, nabandi baavenue nyonso, nazopesa bamama oyo bamona place koya botama. Natambola yo, ngai nasali na mboka ya Angola. Eza don, eloko ya moke ekotaka na liso, eza signe ke moto oyo soki aza nango ebele, seke bamama wana bakozala bien. Motu moko te asala yango. Napesa bakitambala. Opesa kaka badon kaka? Badon nakabi, voilà, nde bomona na télévision. Oyoki bacamarade na ngai ya quartier nde balobi, batémoigne, eloko nasali ezalaka te. Nazwi bénédiction yango, bénédiction nazwaki yango ezomonana boye. Bato baokangama na mitambu na ngai mpe bakokufa, succès esila bango mpe na otika kolobisa te. Naoloba na télévision po émission esila, naotika kozala mpe esika moko na ye te, mpe naza moninga na ye te. Acontrôle vie na ye, nga vie na ye. Nalinga bafartador te, nalinga bata farta te na vie na nga. Ozolanda? Apparemment président. Nga nakoki kofilme te, nazwa liputa nafilme mama na nga. Ese mama na ngai moto akekuta na Charles, mama na nga kuta contre atambolaka te, parce que moto ya modèle wana azoba na mama ya Son Excellence te. Yo succès esila yo, oluki polémique na moto ya mabe, oza no na mutakala. Yo mpuku ozolia nkoli, yo mpuku koyalali na ye na nzala, olingi otumbola nkoli. Au contraire kutu, ti ebema mingi ayesi akendaki wana. Oliki atiaki cotisation te, atiaka cotisation te. Nga Mobutu naoke badémarche, totie bacotisation, yo mpo otiaki cotisation. Merci, Nzambe apambola na bato nyonso bakontribuaki na matanga Mira Esa. Nzambe apambola bino na mabota na bino, boza beni ka ya moki opesaki, Nzambe apambola. Mpe napesi merci nanu na baartiste comédien nyonso na effort oyo tosalaki mpo ebembe ebima, na basacrifice oyo bosalaki chaque jour. Ataki nga Son Excellence Koi Betatron, président Mobutu, napesi bino merci. Merci na nga ezolanda na bénédiction. Mawa na bato oyo batiaki te, badiembeli na matanga ya Mira Esa, bazalaki tika oke Kongo mpo basala bango opération. Tika ezali te. Oh. Tika ezali te. Tika na profite, tika na profite. Après oleki na TV, nabimaka, navandaka pa Loris, place aolala ezalaki ye te. Toujours na bacotisation ezobima, elobami mpe mwa trop ke non te, équipe ya organisation wana oyo ezalaki représenté, oyo ezalaki en tête, ezali président Mobutu. Babetaki mwa bacope, balia ye mbongo ya bacotisation ya baartiste mpona organisation matanga. Il paraîtrait bobetaki kuna cope ya mambo etali cercueil. Siko moto aza bongo, azoloba makambo na TV, aotisa mpe kombo ya Mobutu. Mobutu amoninga na ye, naloba ngo na émission, nalinga mwa mobali wana te. Mais oyike bacomédie bona hypocrisie. Zela, zela, amoni. Moto olingaka te, me bozalaka na bino. Te. Bomaka mo mpe bosala na bino. Ok, tosala, ozala nanga te nga place oyo naosala makambo ya kozala te. Naka na babiloko mobo ngai akimisaka bato bamonguni awa oyo aza pembeni na nga to bato akento bazala mosika. Nalinga ye te, na bango na TV, nalinga ye te mpe nakotikala kolinga te mpe tokotikalaka koyokana te. Oboka ntango atangi komba mama na ngai na émission na Béatrice oyo aboti Son Excellence, ah, nakotika kolobisa te. Afase numéro nanga mpo ngai si nafasaki, nazala hypocrite te. Ah, boza bandeko leader. Jamais na bango na mission te, jamais na camarade te, na bana bakoli. Bato agence ya papa Kula na ndeko mosusu nani? Ese nga mpenza makambo ya seke bazai ngai, nga makambo ya seke etala ye ngai. Nga azali makambo ya bureau, nazokende na ambassade. Yokanisi sa mikanda. Ata boza na 1 million, ata boza na 2 millions de kwanza, sa mikanda bobimisa ebembe te. Malgré mpe sa mbongo ebembe mpe ebima te, mais eloko eza très important eza document. Awa na Ngola tozalaka makasi na document. D'ailleurs ntango nakomaki, nga nakomaki dimanche, nakomaki dimanche na ba 9 heures, nalali na ba lundi na ba 10 heures nazongaki ambassade. Ese bango bayebi yango. Nakende kopesa Son Excellence merci. Ambassadeur. Ambassadeur, nakende kopesa merci, bayebi yango. Nakomi dimanche, lundi mpo nalobaki so nanyati mabele ya Ngola, nazongi na mboka na nga. Mokolo na kozonga, lendemain nango afuna kende na ambassade. Nakomi pa secrétaire wana, yambi nga, tunga bokomai bien bien. Nayeka mpona remercier bino na oyo bosalaki. Tala leader, olie bosepela nanga, bobetela nga maboko. Président Mobutu ayebi makambo nde babimisaka mikanda. Si 9000 $ basengai biso, si monta basengai biso ebele bongo, tonga tobimisa ebima mingi. Ayesa te, alingaka kundama awa. Na bandaki koloba makambo ambassade banda na sanator, toke tokoti babureau. Lelo nde naoloba na émission nga kobimisa ebembe na RDC, ate ebembe nani so ebembe nani babengi nga na kobimisa ebembe, parce que na soigner relation. Mpo na ngai, ebemba Mira Esa ekoti nga, efungoli nga mwa baporte. Naza na numéro ya Son Excellence, nde naza ngo na telefone na nga. Naza na numéro ya ministre na ministère ya justice. Naza na numéro ya ministère ya Saudi, ya oyo tobengaka santé na awa ya Angola. Naza na numéro ya secrétaire ya ambassadeur. Naza na numéro na place tochangeaka badocument na Mirex. Tu vois, na garde bacontact wana nyonso mpo lobi ekokosalisa yo. Kutu afu bobetela président Mobutu maboko na makambo asali. Okoboya tete ni likambo nyonso ya tete azalaka yo boyikotango. Pourquoi yo nani yo boyikotango? Yo nani te vango nani ozofingisa biso makambo osalela malunga te? Alors, te vango kasi kaka yo naobima kini, nazwa te vango. Sikoyo guerre ezala bien. Sikoyo yo ozoleka, nga nazoleka. Sikoyo totala sikoyo mosala mpe expérience ekonte. Ah, biso tribunal ya baartiste aye fonctionnaka boye. Esaki efata du respect, efata du respect. Orépondre biso te par rapport ya mbongo oyo bolingaki, mbongo oyo emonanaki te, c'est-à-dire ebimi loka neti bodégrenaki mwa mbongo moko boye. Nakoloba bien. Avant baya kopesa ye proposition ya Bapesa nani? Leader ya Pembe Jetem Kaninda, avant bakopesa ye proposition ya kobeta cope mpona mambo. Bayepesa ye nani? Nani ye nanu? Azalaki na comité te. Comité ngamu nakotisaki, azali na comité te. Na ebandela masolo nde ebandaki, baobenga na telefone: "Mobutu, okwa bino boya bamikolo bo batete, bosangana, botia cessez-le-feu, bosala bino boko te." Aye abandaki kovanda mpe te, apesa idée, atelemi mpo azalaki na appendicite, akovanda na kiti te. Naya kocomprendre te, basali opération kuna. Comité, bato ebele tovandi, tosololi, tosali comité mponi vérité ezala lokuta ko mpo toluka tozala bomoko, biso so tobimisa ebele. Ye nani yango baoyo oyebisa ye? Ye nani oyo ye asali na mboko? Mobutu asali te. Ye asali nini koleka na TV? Na TV ngo ololekisa mpe makambo ya malunga, ozolekisa no makambo ya malunga te, ezofingisa su biso, ezotia biso kwa chaleur. Yango nde etielo vanta mikitisa na ville eti Nzambe atombola yo. Omoni ntango ozotia lole ndongo okobibamba moko ata okangami na motambo wanga na olia yo na butu na moi. Tika yebonga bato ya bajeune na bino, boswani ape lobi boyokani. Tomonana na nkutu te, namonana kutu kaka namonana na baévénement koyo azala bongo na batama na zamba. Na age oza yaya. Oui, tosoma ive namkone. Pourquoi, quelles sont les raisons esalaki na retour ya président Mobutu ezala na silence, c'est-à-dire retour ezalaki na silence? Kasi stratégie nde nalobi, stratégie ezalaki nayeba bato ya bilobaloba, nayeba bato ba mitema mabe ya kento, balingaka kaka bango. Namoni ti namoni mbolokolo, namoni puku aleki na émission epa na yo, alobi makambo ya lokuta, mensonge. Omoni ntango namoni ye akangami na motambo nanga ti ye mpenza akangami, succès esila ye, songa chef coutumier te koyi. Aussi so nde na ndenge babutu. Na ndenge alobi komba mama na nga na émission, mogulu na nga ekanga, esi akangami. Tala makambo ngo na sene na Kini, tobimi, tobimi na Kini. Tala, nayebi te ya kosala de tombeau mpe tombale ya deux personnes, ya papa na leki na nga. Oyebi so ekutaka combien? Parce que na ndenge nde ya art, toloba na ndenge ya art wana eza mambo ya famille. Te, ya nazoloba parce que ya boulot oyo yo oyo bobimisi bino kisasa pa mambo ekunda mpe mira esaka nde sikoyo ya boulot, parce que président aza mpe na bafilme moko banzonzi. Te, na ndenge boulot te, tosote nano na explique nano explication ya likambo olobi te ya mbongo. Ok. Ngai makambo ya seke etalaki biso na baartiste te. Biso ezali makambo ya mikanda mpo tobimisa ebele. Tokabola ye baekipe, balingi bake kongola mbongo, baye soki biro esengi mbongo, toye tosengi. Kutu au contraire, ngai soki biro esengi mbongo, tobanda okende na Carlos, bado opesa Carlos mbongo, Carlos apesi nga, toke batie témoin Carlos. Sikoyo soki ngai nayibisa ye, Carlos mpe ayibi. Olie kutu bosepela na Willi Ndeke asali aide, bozofinga su Willi Ndeke, bofinga su Willi Ndeke, bopesa ata merci te. Ndenge nazopesa bato nyonso merci, tozalaka bato ko tozalaka bato. Yo kolinga bafinga journaliste collègue na yo, ese bajournaliste bakosepela nango na balangage oyo abimisi makambo aseke etalaki mobali ya Mira Yesa na grand frère ya Mira Yesa na famille ya Mira Yesa. Makambo aseke etalaki biso te. Ntango bakeso wana, papa kuna ozolanda papa kula bake kosola makambo wana, Mobutu azala te. Ozoka nga mpe nakendaki, basololi ensemble ke po babimisa, parce que papa kula, agence ya papa kuna, napesi na bango merci, parce que batikaki tende na bango l'an demi. De début tenda na bango evanda wana vraiment, ozomona. Hein? Eloko nasepeli na agence ya Papa Kula, vraiment napesi bango mbote. Nga nazalaki na nga te. Makambo aseke ekomi mobali ya Minga Esi afa kunda mwasi na ye, afa so baseke ya zene na famille ya Minga Esi, etali biso te. Sikoyo maréchal akokɔta na kope ya seke na ndeni mpo azwa 10% na ndeni. Nga décor nayebaki ye mpenza te. Décor, Mama Top moto apesanga numéro ya décor na Kisasa. Nabenga décor, décor akutani mpo na popo ya bambongo ndenge ezalaki te na mbongo tozosala bacotisation, tozalaki na choix te. Okopani? Décor bapossibilité, bastratégie na voilà. Mpo mobala mingi esi abimisaki mbongo ya mokie, 700 000 soki 700, azalaki na 700 soki 700 000 soki $700. Ozo comprendre? Maréchal Mobutu azalaki kuna te, parce que ngai nazobaser mingi na makambo ya mikanda, mpo soki mikanda na ezali mabe, bakangaki maréchal na nzela ke bango kwa bazali bata ya mikanda, bakangaki ngai ndoko balusa ye awelakaki leader, ye azalaka boye, bake kokoka omoni nde bakesala mikanda, bakoki excuse, bakesala mikanda, omoni nde bimi ya false ye wana, bakangi ye apusa. Lokola maréchal aresi na makambo ya mikanda, asali mikanda bien na Willi mpo bondo okenda ya na boni ya na, pardon, ya na Mira esa boni. Ozo comprendre? Lokola toresi, tobimi miyibi kopa seke yango na ocomprendre te. Au contraire, nani komoni nani oyo aseke nani? Décor. Décor. Nga na Kini bazozala na ye, décor azosombela bango masanga. Nga tika kovanda na décor te, Nzambe likolo azomona. Nga na Kini bato mpe bayebi nazozala na décor te. Nga asali na décor kopa mbongo te. Complexe oyo azoba mama na complexe na motema likundu ye, omoniki jalousie oleki na émission critique mutu. Neti exemple, ozoloba na likambo ke nabengi Mobutu, tokofalisa biso te. Yo obengi nga mpo batielo mbongo, bapesa yo. Olinga mbongo, luka, zala makasi ya koluka. So nga na kofandisa na bastratégie kuna na ndenge nini? Tolobimisi ebele, makambo na biso eza na lufu abu pia etikali organisation oyo nyonso eza bango. Tozokuta, tosola à partir a tozali même esprit te. Ozolanda, tozalaki même esprit te, bakosela la vérité makambo te. Bozali na baguerre. Ah, tozalaki même esprit te. Voilà, tozali même esprit te. Nga azala bongo, so bato bakokasaka mabe, bango moko bakimaka mosika nanga na chef coutumier. Toza même esprit te. Boya boke kongola mbongo, mibendani Mobutu aoyeba rapport te. Bota yango na WhatsApp, compte na WhatsApp. Mobutu mpe asundolaki susa. Mobutu kaka toka esimbaka ma mikanda, ambassadeur apesa biso, abetela biso bacachet. Tozali na guerre esprit te. Na motema nga ebela bato wana, nasepeli na bango te. Heureusement mpe tokomi na Kini, tovanda esika moko te na modèle ya bandoki boye. Barasi mosusu basala bango ya bandoki, naka evanda bango esika moko, toyalala na esika moko nyonso, omona koyalali na bamboloko. Très bien, fidèle téléspectateur, comprenez que c'est le président maréchal Mobutu. Alors, Kanda, parce que vu à moi, bah, propos tenus et pas collègue na ye. Donc, ça. Aza collègue te, aza mwana, naza mwana ye. Soki aza collègue nde tobato osala mosala moko. Ok, nalobi na sens que. Soki olobi na sens wana, naza mwana mpa na nga na makambo ya théâtre. Luzango ekose te. Eloko nini, nani au président Mobutu amona comme adversaire na Angola? Aza te, ati azala te. Mpo nalingaka mpe te nazala na adversaire. Motu nyonso aza ndeko nanga. Pourquoi nalinga nazala na adversaire na ndeko? Biso ozodike masi. Te, mais par rapport à oyo nga nazali, par exemple, ndenge baeffort oyo osalaka mpona théâtre Angola, mwana okona te, moto mpe akutanaka mpe quand même akwe na ye mo bo adefendaka biso quoi. Aza te. Motu neti nini? Aza te. Motu neti nini na sens yo bandaki olobi adversaire? Yango nalobi nga azala na adversaire motu te. Oyo asali mosala malamu, nabetele maboko. Naza na molimo ya likunia te. Fo tolingaka bato babimaka, tofungolaka bato bakobima sika mitema po fort peut-être oyo président Jetem Kaninda asalaka mpona kodefendre kaka drapeau pendant temps azwi aza na TV. Eloko nini asalaka mpo adefendre bato? Azosala kisalite na TV, nazoloba na yo. Bateatre wana ateka te, ye nanu tout d'abord akopesa répétition te. Apo mutu moko abengi Miss Girl, yaka pesa rep. Mutu moko azala wana, azala wana, ye atie kiti wana. Lolendo ya camion, na mutu avandi nsima, na mutu avandi liboso, biso tokokita na re. Mapeka likogo. Ozofingisa biso, bato kutu batalelaka te, batalaka na bango ye te. Batalaka na bango ye te. Koya espace wana, neti ndoki ya kotia sikoyo na ozwa yango. Donc guerre sikoyo eke na bongo, guerre eke bongo. Ta mpenza na totiki ta mpo boulot, makambo nga mona azala na mbongo na nga na poche, naza capable ya kosala makambo nyonso. Nga moke nasenga na mikontena na nga moko yango mwa batambo. Mobutu avandisa bana na répétition oyo bolo bamobutaka na groupe te. Bana, boluka nano, boluka nano. Ata lelo so nabika répétition ezongi, ezongi. Bana, boluka likanisi na ngai na bastratégie na ngai. Nakoyebiso te, ndoki, nakoyebiso te. Nakoloba te, omoni nga, omoni nga sikoyo chaîne wana nofuta ngo nga moko. Sikoyo naobima na makambo ya mingi esa te. Nga jeudi naza na Kini. Ndoki akokanga na nzela aza te. Naosala eloko te mpona bomba voyage eza poto. Ata ya poto nga na bomba te. Babisisa kutu balekaka na TV, toke poto, olobi balia bango bonga. Moto naza chef coutumier na olema mpe naza nkolo. Nazozonga sikoyo jeudi, nazozonga makambo na nga sikoyo mpe nayebi akokisi 3 semaines na ndambo. Nazozonga jeudi na Mobutu aoki esala nini? Métatron, na ndenge ya mboka toza mpe po baœuvre mpe elobaka ti président depuis aza awa, oza déjà na combien de films? Biso osala makambo nga nasala na Ngola, ya osala yango te, mpo yo nano yo okuta biso na Ngola. Ye ndoki wana koleka na TV ngo bato oleki baninga na Kini, bachaîne eza ebele. Ozoka bamisu balekaka na batv te, misu balekaka na baYouTube. Ezodépendre na volonté ya motu. Likanisi no eza ya mutu te. Soki ozwi likanisi olekaka na TV, eza komi so lolendo. Tomona baninga pamba te na oleka na TV. Sikoyo nga mpa nanga eza sikoyo mosala na yo na mosala na nga obela liboma. Okoyi namoni ezotia eluza mpo namoni mpe TV yango ezofingisa biso na Ngola trop. Siko qualité ya Combien de films déjà président Mobutu a tourné na mboko? Na tourné bafilm ebele. Na premier film na nga na mboko eza Patience dans l'amour, yoka batitre. Deuxième film na tourna Nani Zoba. Troisième, Soki nayebaki. Quatrième film na tourna Mwana nyonso aza mwana, mwana nyonso aza mwana. Nakosala film te, nazwi titre moko ya mutu, natie titre ya mutu, ekomi neti musique, film ya Miss Girl. Tobebisa ba art mpo nayebi nadiembelaka wana. Mobutu aopesa titre éducatif, moto atali libala ekufaka ezongi, wandeko nyokola mwana mutu boye bozongi. Film yango mpo otala na mutu na makolo eza yango te, ezotatone kaka boye mpoka bafutela ombo, bapesa mbongo, futa chaîne. C'est mignon, c'est mawa. Après oleki na TV, ovindi, ogangi, olobi n'importe quoi. Faux docteur. Après nazokende naotangela yo. Après faux docteur te, docteur respectaka nzoto ya mwasi ya moto. Yoka titre. Docteur respectaka nzoto ya mwasi ya moto. Nasala mpe faux pasteur, napesaka batitre kwa pasteur. Nazwa pasteur sikoyo, faut mona ejoueli. Nazwa docteur, faut mona docteur. Tenaka fier na ye bojouer théâtre ya don, théâtre ya don. Nalinga yango mingi, nazolinga théâtre, naosala mosala, c'est ça, po ozala mandia te. Alors président, oyebi ke TV eza radio te. Ah oui. TV eza radio te. Après nazosala mpe Caché, Caché. Yoka titre ya film Caché na portugais Karimbu. Karimbu, si. Karimbu, Caché. Oyebi elobi nini? Moto mosusu akozwa titre na nga asali na ye, mais façon ya scénario, façon ya ejoueli na façon ya makambo tokokanaka te. Tokozwa titre moko, mais différence ya makambo na kati. Ndeti na nde oyo na ba. Na baartiste comédien to na bagroupe oyo évolue awa na Angola ya badiaspora, s'il faut donner trophée to brevet moko ya mérite, nango akozwa ngo? Buba de Best, Nzambe supérieur. Buba de Best, Nzambe supérieur. Ye mpe alingaka bato mingi neti ngai alingaka bato. Te, nazoba na ndenge mosala, na ndenge. Kasi nakopesa Buba de Best, nakopesa Opesaka nani? Baza ebele, naza papa, nakokabola te. Te, na bato bazo, moto azo mérité wana, eza nango bakokuta polémique. RK Madoda Maesu. Ah, RK Maesu. Maesu. Câble Mer. Voilà. Nakopesa. Out pour lancer film moko ya Marie de Nuit. En tout cas, félicitations aussi à l'artiste, courage, tolingi ne mpena bongo mpo esala bien. Opesa susu nani? Nakopesa Meme. Meme. Mwana naza na badomo bona, omona bafui moko kati na ye mokolo te, naomona na mosika. Wana ne oyo? Na ne oyo, Meme. Surtout bakisika motu moko ya suka po toclôturer. Madoda wana leki na musical artiste. Na basavoir faire. Na basavoir faire, na respect envers nga. Omoni, respect mpe kontaka. Okozala meilleur, oza impoli, bakati yo mpo oza respect te. Ete soki okopona, okozala no meilleur, mais façon na okovivre na société, oza impoli, mais ki meilleur no ekatami mpo na impoli. NK, NK na Afande Madoda na Miss de l'artiste, nasepelaka no na ndenge ojouaka, mpe nasepeli no na plateau na yo. Merci. Yo faut ke ekini yo, façon ya kosala émission na yo, c'est mignon. Dan okoyi moto andimi yo. Ya fo ozala na kini chaque dimanche, bato bazoya, tosola yango na privé wana, koyi moto alobi. Très bien, merci à bato baolanda biso boye, ezosala bien. Jarou le Diable, merci Obed Cruz Basuta, merci à Patuki ya Malimero Elemba, un grand merci aussi à J Baz Jordan Mbata Kilo ya Mboka, merci à tous les amis ya Stalage, alingaka bino mingi. Platini Metelo, Platini Metelo, mon ami Plata, hein, Kisi ya Kodia, napesi yo mbote siko ozali. Napesi mbote bongo na Maître Jama, toujours Stalage, napesi mbote bongo na base Sanzala, napesi mpe mbote bongo na base staff Pazo bazalaka te. Toujours Villa de Viana. Merci pour la confiance, la fidélité. Merci na DJ Boyka. DJ Boyka Barcelone, un grand merci à vous. Merci à DJ Champagne. Prochainement, tous appelés DJ Champagne, après ça la bien. Obed, sans oublier la personne qu'on appelle Alvej La Pulga, Papa Moniopoli, ah, les patrons de ALM Pro, Papa Moniopoli, Alvej La Pulga, et pourquoi ne pas aussi penser à Ben Ouli les Gabonais et à Paulo dos Santos les guerriers, Paulo dos Santos les guerriers. Orlando Ngombo, Orlando Ngombo, dollar papier mouchoir, ça se passe à billet vert, comme le directeur Die Baseke. Alors, président, tozo qui na dernier suka, ba projet ya président Mobutu Meta trop pour la théâtre ya Angola et que président ya artiste comédien. Merci, avant na koma wana, naloba vraiment naleki na bémission ebele na Zaïre. Frank Estema ya yongo, naleki na bémission ebele. Vraiment, bajournaliste nyonso bayambai ngai na oyo bayaki kosala nga émission surprise na flat. Nzambe apambola bino, nazalaki ingrat te, nazala mpe ndoki te, napesi bino merci. Take son excellence Koi. Projet na nga, souci na nga makasi, pour travailler. Pour travailler makasi. Towelanaka te, tobebanaka te. Oyo ya moninga asali mosala ne malamu, tobeti maboko, topuya ye na idée na ye na mosala azosala. Toza bomoko, ozomona yango tosala force art na Angola emata. Totikaki minene ki impolitesse, yango nazoloba. Ozo comprendre, leader azala moko. Souci na ngai sikoyo eza nini? Génération na génération bazobima na mosala, tose organiser, tokóma motu moko mpo lobi meme likambo ye, toyeba kosupporter likambo wana mpe tosali yango na misala. Pourquoi toorganiser? Tozwi président bacomédien moko ya Angola, tobimisi ye. Naloba likambo wana déjà na émission. Yo moko otika? Donc ngai na mpo na nga mpenza, naza na bamakambo mosusu nazosala, ocomprendre, nazosala makambo mosusu, mais. Nazozonga nano na TV mpona nabetana, na frappe motu moko boye, nalakisaki saleté. Nazozonga nano na TV. Nakoli, motu mosusu aya, bajeune surtout. Bajeune, totie jeune moko, tovote ye, nazwi kindoki, baki nango napesi ye. Oh. Osolanda, napesi ye parce que ti toyaka, toza na Ngola, na tosala remise na remise et reprise na motu te. Nasala remise na banda bavotanga bo baka Mobutu alongwa, Mobutu ye nani, Mobutu akodiriger biso te, Mobutu boye. Na kotya to yo? Non, nga bavotanga na natianga kotya. O Mobutu asalaka nini? Asalaka organisation nini? Mira ese ebimi te, koyayaki te. Mokonzi amona na apa apamba te. Yo oso mwana na mboka, mokonzi abimi, tosala trop. Sikoyo eza nde tokende élection, tovote jeune. Jeune akambi biso, totikali bamikolo, totikali kaka na ndenge ya kimokolo na biso atake basénateur. Ngai atikali sénateur à vie. Yo koluka boye, olukaka poste na ngai to ndeni? Lokola olukaka poste yango, sokangami na motambo, succès esila. Napesi mbote na Élysée Muwengi, mwasi ya pembe na Paris. Napesi yo mbote place ozali. Napesi mbote na Leya Futu Peri. Maréchal ya bamama. Maréchal ya bamama, napesi yo mbote place oza. Mwasi amataka avion pa pamba, soki alali, alamuki, amati avion. Bosi Shora Angelo ya mbongo, napesi yo mbote. Trésor Kindinga ya yo yango, Adokela Estaff Wenge, mbote na bino yango oyo. Napesi mbote na Kamsi Kinzemba, mbote place ozali. Napesi mbote na bastaff na nga nyonso epa Pere ya wana, bino nyonso napesi bino mbote. Napesi mbote na mwana na nga Gracias Ngamaba, mbote place eza. Katiana, napesi mbote na baoyo nyonso balingaka président Mobutu. Na baartiste comédien oyo balingaka président Mobutu, mbote. Baoyo balingaka te, baya koya ndoki, napesi bino mbote te, nazala hypocrite te. Napesi mbote na tous les fanatiques na nga, napesi bango mbote. Napesi mbote surtout baoyo bazwaki na film ya caché, bozwaki yango na motema moko, kala te ezobima. Napesi mbote na mama na nga Béatrice Matondo. Nalingako mingi mama, napesi ye mbote place aza. Napesi mbote na tous les familles Salada, Sandrine Salada, Merveille Salada, Eli Boka Salada, Nadege Salada, Lili la Victorieuse na Londres wana, senga na landi. Ya yango oyo botama famille Salada, oyoka elengi, famille ya mbongo. Napesi mbote na Parfum Apuya, mokonzi ya Shikwanza, mobala molai. Napesi mbote na Pablo Scobar, Pablo Scobar ya yango oyo soba staff Caderange, bino nyonso mbote, bana Shikwanza oye. Napesi mbote epai nakobomba kozanga kobwaki te, so nabwaki ye te ekoma ngambo. PDG Pichu Luzemba, pipi na ngindu, mobala chocolat, botiaka bacotisation, botiaka bacotisation. So makambo ekwei, botiaka bacotisation te, mais bozolinga batiela bino cotisation. Mais boye awa, bosali babeki ya par rapport à quoi? Na Kongo bosali eloko te. Bangembo bozotelema na matanga lokola ndoki azotelema na matanga, lokola moi so moto akoti stade, afuti ticket te, baomatala mingi mpo batala conseil. Ngembo kentu ndoki, bovanda na bato te. Très bien. Kombo na ye eza président Maréchal Mobutu Metatron Koi Koi Koi. Merci. Oza béni. Voilà, tozali na ye na plateau oyo awa biso esali bien. Restez toujours connectés, branchés sur Miss Girl Télévision, c'est-à-dire vous s'abonner encore massivement sur Miss Girl Télévision. Eza manière na bino ya soutenir biso. Alors, tokomi na biso vraiment na suka. Soki awa eza biso te, boluka esika mosusu, mpo awa mpena ezalaka biso. Donc na ete président, soki ete mosusu. Nangi naloba vraiment, nakoki kozanga kopesa mama Moyindo mbote te. Ok, mama Do Moyindo. Mama Do, ezala na motema ya mama. Ata moto alobeli yo mabe, soki nga Maréchal Mobutu Koimetador ya ndimion ntiango boye, nalingako mingi ezoka. Merci. Bato wana fo kolinga bango mingi, eh? Oui, bazalaka na problème nanga te koli. Ezoka, napesi yo mbote. Bidibidi, mbote place oza. Nani su totikala nao? Tozala susu na président nani? Ngoluka polémique. Te, polémique te yo. Nayebi Mado. Oh. Ezoka nani? Président nani? Bidibidi, mbote place bozali. Na président nani? Nani? Président nani? Président oyo, ah. Alors totikala mpena malamu. Nalobi président nani ko? Hein? Président nani? Président Ngelingeli. Ngelingeli. Eh. Vrai petit, voilà. Oh, voilà, ye mpe. Eh. Ye mpe akozwa trophée. Ngelingeli aza na travail moko ana bado bolingai kindoki elingi otufe Ngelingeli. Bandoki balingi batufe ye don ya mwana wana. Omoni Ngelingeli. Respect, respect, moto akofata nga respect lisusu nasuki wana. Oyo eza télévision. Merci. Miss. Tozala toujours Miss. branché badosa ya biso bien quoi. Papa, papa. C'est-à-dire tosisa émission oyo, lelo boye, parce que temps mpenza eza lisusu te. Merci à l'ingénieur de game Ngoma, hein, Bongwa Cimetière, le réalisateur extraordinaire, moto asala mamba bien po awa biso ekende ndenge ezokende bongo. C'est-à-dire réalisateur we boye azwi bacaméra na ye na pose, bapelisi baéclairage, nga navandi na plateau, natangi nkombo na yo, mozwi mpe courage ntango mosusu ya kobeta na nga mpe désart. Nabengo oyamba te. Ah, so natangi su nkombo no na TV, longola nkombo na nga, lobaki Antoinette Kalama, ma mère biologique, na James Bolivar, monsieur le professeur. Bafuta ya minerval te mpo nga nazwa formation. Donc à la prochaine. Soki osimba te, naopelaka na mai ya bougie. Ocomprendre, nazopela nga moko sa mombonda, nayebi makambo nalingi, nayebi esika naokende. Donc il vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Te, yo oza. Bolinga, bolinga te, ekosimba po awa ezalaka biso.